Toujours. Comme police merci pour nous maison haute comme il y a MMI Négide et pas il y a maman qui est là toujours azo salazo patrociné maison ezala boyoka mama solo nte boyoka na vie masoba baloba ba mécanisme loba o te ba Congo bon ya musana na banalo ba kala na banalo bon kala to pesi ba da faso to bien na kata mboko mais to bi to komi apitobi était niveau fo ekina tout le temps to roti kam no andi ngati bele mama masombo ileka boyoka lisolo jamais salama kata mboka ba bi ndoto be réalité ba réalité kata mboka ozo basiko kete boyoka histoire oka muta kufina sia pongi muta kufika idéologie boyoka muta kufina sia pongi mais boyoka dit alamuki mais azolo amonike akufi abimiye kotoyo muta kufina pongi siko bolanda est-ce que tala Angola il faut ingénieur verdi na kata Irlande yo makamozolo ka o makamna yo yozo banate opesela ça va tolo bana tona na mutu tota image yo muta kufina sia pongi amona ki nini boyoka bino yo la teti yo to la tetiti ko finga mibali pamba surtout bino ba jeune faut ba teti talanga yo finga ngai tana kata YouTube sepelati nuka iso pour moi avec qui Angola moi ça va bientôt mission so pesa spectacle na YouTube contact zo kana binga biso ojibiso mbamoko Angola infoku même na kata Facebook ozobiso o talo sepote ba image o mona ta eloko ya otala ozui pe o changer tout na eloko yo mwana mwasi yo na se apongi a soina mbali a fingi mbali ko finga deke nini et puis alali nzamba la gise akufi nzamba la gise akufi sikobo tasko image yo na bino botamba DVD na bino botala ngo patia première fois mission te kama na kata mboka oyo batadesi batadiske ba sepeli babe ba Congo peso surtout boulot taka boulot bonga bino nazo sino kata nostalgie sika bilo sika na yeko tendo boulot karaté boulot sika vraiment toi na ba image totana no ero ni côté ça pa ya mwana mwasi o pe ba témoignage nini bazo sepela pour lelo ba ko se retrouver l'émission ezongi koloba kata mboka elalaki tolandi na tokei et donc on a Janoscope tolanda ba image gande na senoka wana ke tobiki Angola infoku yango directement YouTube yo mona YouTube yango na YouTube ezo sepesa bat na kata Afrique ezala te kata Afrique ozo sentir ke na kata Afrique mona na nte siko boule siko angolais moboye abandi maso na ye mama na idéologie ba okamwa mais jo abimi wapi so pour mettre Angolan au camarade ote angolais moboye azo ba na lingala kombo benki ba Congo position to wana na ndeko Derrick étoile filante wa simbi na kata image tapecho image yo petit na yo simbakisi yo bigote ba Congo yo ndenge nini mais te mutu asa musana bien ok bino besoin na biso to ba ki masolo ezali na kata mboka bo yo kama sobo yo kana sango o kama boy mais ndeni o tembi sera bato ndeni maman Boa tarde. Ok. Boyoki kaka idéologie. Tout ça vraiment na kata Angola. Okate ba Congo zo kanena même solo ba réalité nga ba reta pamba te. To beta ba réalité mususu na moi lisoma mukie ndeka to solo lobela kaka. Mama to ça moi lisoma mukie to rosola na yo. Rosola soit parti à YouTube ndeba to so direct. Nava disponible. Ok maman. Bino bozo kanga bino wala teti. Boyoka solo solo, boyoka pe somo. Maman, oriko beta di solo nini? Oh yo bato ko changer batunandaka libala to ba jeune fille o ba maman oyo bazo to sa libala na bango to iko bani pona bango po babanga te za semble te za réalité oyo ka nakati ya vie na to Angola mobo lobini pona yo. En tout cas concernant pesa na biso ba jeune fille o to za na mabala lelo photo tambola na banga nzambe parce que ba réalité c'est belé génération na biso ya lelo eza vraiment pourri eza moya ya kobeba makasi. Alors naza na conseil moko o nga na kopesa na génération ya lelo na ba fille mère ba jeune fille o baza na mabala na basi ya mabala ba mama na biso ke to tambola na banga nzambe to tambola na kobanga nzambe parce que nzambe azo exister réellement ba réalité eza ebele po oyo nga moko na moni ya lisolo te yango na nina kabola lisolo na bandeko na ngai ko lisolo ni oyo moni bala mai azo banga sabatu na bino monanga mo pena no banga ba chale plus no bimangai de no satike faut beta mamo idéologie mais non ça tu so bombo ba biseke ni expliquer biso bat bayoka yango lobini
secret nange eza ndoto te. OK. Koloba eza ndoto eza trop dur, eza ndoto te po eza eloko mo esalami na en un clin d'œil nde baloba na français. Ezalaki un certain vendredi ndenge ezalaka kaka na se préparer na bondeli lokwa chrétien nyonso na matina mbeto na lala. Esalaki ke epai atunaki nga likambo moko. Pai yango nani so pai ba ko pai. Pai eza mobali na ngai. Mobali na ngai atunaki nga likambo moko ndenge atunela nga ngo na sepela ite. Alors kanda moko matenga na motema ya bien te. Donc kanda mobo ya bien te. Tango kanda ne matinga to sala ki change de parole. Na silika ki na ndenga osaka na kutu te donc yeza ki sino lo bate ye na moko nga na 100 mettre jana 100. Tango na tombo ki bongo ale na bite na lala na ngai na matina mbetu dans na utaki ko prier mais na siliki to swani mabe na silika ki vraiment na loba ki n'importe quoi on a croire ko loba na matina mbetu na lala. Donc en un clin d'œil na seconde moko to na kitisi mutu na ngai ezaki pongite. Nazomona nga moko na kufi mais nga moko na telemi lisusu. Nde nazomona nga moko na kufi nga moko na telemi ezali na mutaza na espace. Mutongo na espace nazoko kotala ete mais azobimisa ba étincelle ebima na mine d'étoile. Ndenga nazozonga na tala mais nazoko kotala ete ndenga ndabimisa ba étincelle wana e osala ke abandi ko yebisa nga lobi mais wana yo nga lesa bi o mais ona omona neza ngai ayibisinga bi okufi omondongo okufi tala nzela tanga la singa na tala nzela na tali boso na nzela mulai nzela ngo zaki fuma mulai makasi nzela ngo ayibisinga bi ozaka na nzela moko soki to bacheba nzela mibale ekoluko pona mais nzela ezaka moko faut kende ka tout droit nzela no yango ngana tu bi nzela nya ayibisinga bi olali na etanini eta ya kanda okufi na kanda donc kanda wana ozokende lifelo tanga lobi nango ozokende lifelo nga moko nazomitala ya kotelema nga moko na kufi siko nde na kufi wana mobali na nga na pembeni azobenga ngai soki alingi asimba nga azosimba nzoto na nga te nga nazomona ke azosimba nga mais azosimba nga te donc azosimba esprit na ngai ezalaki déjà donc moyen na explique yango bien eza te mpo nga moko kama namonaki yango tanga bandi kobenga nga bongo ye moto anga azoyebisa nga be omoni mobali na yo azobenga yo mazokoka ozwa o te yo mpo ozomonaki azobenga mozokoka korépondre na appel na ye te naza na mwana ya bebe ya 6 mois azalaki na pembeni mwana azolela makasi nazolinga nasimba mwana mpona bondela ye me nazokoka bondela mwana te mwana azolela makasi ye moto anga ayebisinga lobi mwana ndenge azolela bongo omoni pouvoir na ngai tango oza mutu ozotambola ozolia ozomela ozomona kaka yo nde siko pouvoir na ngai esika emonana yango bondela mwana na yo nazokoka bondela ete nazobise me nganga yo nakufa te mwana nga aza bebe naza na bana mosusu moto akobokola bango aza te mobali na ngai mpe aza na posa na ngai nakokufa monta yebisinga bimende ozana oza ya kokufa mwana wana mwayo bondela eza te parce que oza deja ya kokufa so nazolinga natala moto yango so une fois na baloli elongi nazokoka otala ete alors azaki apepe ndenge nini ndomonaki bon image na ko déterminer te pour na koka kutokotate mutate mes na mona image na espace mais image yango ezobimisa baétincelle parce que baétincelle wana ezokoempêche ngai natala ye nazobanga siko na misu na nga alors ntango ayebisinga bi okufi na kanda ndenge oza nozokee lifelo nga momono esabi te nakufa te ayebisinga bi oso okufi siko oyo nazoloba nakufa te eza oyo atelemi azosola na motu wana me nga moko naza deja ya kokufa te bakati nani ngali sola boye esengeka nga nazala kati ya mboka oyo masolo boye na kati ya mboka esengeli boyoka idéologie ya masolo oyo baréalité na kati ya mboka mama bon nakataki yo obayiki ete continuité nani obayi te bato bazondima te ke yesu akoya mpo balobi ke yesu yango babanda kolaka biso ke akoya mazoya te tozalaki bana mike tokoli toboti bana na biso bazobota me yesu yango ayaka kaka te moto yango yebisinga bi ata bokondima koya ya yesu te me bondima l'homme ne pas le maître de son souffle si qu'on a vu pema l'amour côté mon sala onyo soko ko sala mo sala ngo ezate soki bokondima ko ya na ngate bo banga taliwa liwe ko ye ko kuta on etani ntala siko etawe ekute lio na pongi ezana ebele pe balala ngana zo yoka voni me nazo kokotala ete nazo ka voni me nazo kokotala ete aussi longtemps nazo mona sunga moko ya kokufa na lali wana abisinga bi bozo ndima te il faut bondima soko kondima koya te banga taliwa po liwe koye kokuta on eta nini tala siko ekuteli na eta ya kanda nzela na yo ezaka moko ndo ozokende lifelo eza pene ebele balala
tozalaki na bien abeli te alali me alamuki te ndenge mona yo moni kanda olali boye okoki mpo olamuka te lobi na ntango histoire na yo mpe esili nga siko nazobondeli na bi te nakufa te bana na nga baza mikie moto akobokola nga bango akozala te nakufa te nazoyebisaka bongo siko mwana na nga bebe na pembeni azolela ayebisi nga lobi soki nazoyoka ndenge azolela ayebisi nga bi soki moto akufi amonaka azoyoka mais pouvoir wana nga na sina récupérer donc mutu soka kufi amonaka na ende bat bazolele mémoire ya zonga ezati mais yo ndenge ozabo ezonga ba ayisinga bizo abenga na kombo nga 3 fois bi mira zonga mais ndengo ko zonga kende ko yebisa bat babanga ngai oyo yo moni ezala témoignage pona ko bomba ngo pona yo mokote tanga lobi na ngaka bongo zonga oyo alala ki wana alimwe na tikali sikoyo oyo azaki ya kotelema donc na ebite na expliquer ngo esala melo mumbu na moins de 30 minutes na surtout ki mbala mona za na pongi na telemi na mbetu mwana za ya kolala na natali mpanzi na moni mbali na ngata zaki na salon na bimi siko na salon nde na kina bandi ko expliquer makambo nga na monaki. C'est ça maman sikoyo ndenge nzama sali ngolu ba message aboye sikoyo nzama yeko permettre à partir ya YouTube tozana ngo na Angola Infogo oyiko banini bato bata so direct internet message aboye na grâce ya émission Angola Infogo oyiko banini ndeko transmettre pour que monde ati ba monyo déjà ça témoignage moko très fort oyiko banini pona ba to nyoso toyo ndengi Angola Infogo na kati Angola po no message etamula mbango en clé. En tout cas message onga na koyiko loba eloko nga na mona ki premièrement nga moko fona za l'exemple et améliorer façon nanga ya koluka nzambe et améliorer façon nanga ya kotambola et améliorer crainte nangai. Alors eloko nga na kosenga na bato bazolanda nga partout dans le monde entier. Jésus-Christ est réel et il revient bientôt. Alors tout s'est préparé en conséquence de konangai. Liwe ko yeso ko yate liwe kutio e ko kuton etani ne kobo e ko kuton na bar e ko kuton bibelobi mukolo yeso koya e ko za la bolani na mbetu na mobali ya bongo ndenga na kufaki na keli felo mobali akelo langa na keli felo. Alors tant tozo sambela to joie vie chrétienne au sérieux parce que tozo ngana sambela ki avant na lala mais na minute mke na zui kanda événement ne salami na koka pe kokufa prière nanga eke en vain eke pamba. Alors to marcher na kotambola to tambola na kobanga nzambe to zo considération tango zo sala nzambe salela nzambe to yeba ke Yesu akoya ndeko nanga Yesu soka yelelo akutonetani. C'est ça maman. Akuta yo netai nini biso basa mabala ozana ndaka libala ozokosa mobali. Yango tonga to bana yo to tuna bino mke ngata to jio na mwata no mke opesi témoignage mais to expliquer quoi bino na Angola aba réalité na kati Angola surtout pena na Angola comme ta des fois ta ezama sotea de image que ça j'étais maman na doji maso na zubeta maman likola sunu moni bloka bourier nzama sali ngolu ke yo omona yango siko baninde kola bino ba pasteur na bino surtout black à part bazoko kobo sa bino na façon na Angola comme bino privilège pasteur faut akoboka dena bino oyiko pesa message nini ba oba tala image eta que conseil ba serviteur bazo bebi sabino ba bazo bebi sabaninga mususu opo baninga na yo to ba to yo ebi oyiko pesa conseil ba serviteur na ba bata na monde entier en direct Angola Infogo. Ngon conseil nga na kopesa na ba pasteur basali ya nzambe po biso basi ya mabala nde lelo tozo boma mabala na biso nazo sambela nazo ya église pasteur azo yebisanga ke pose à la délivrer il faut ça la boy tozo trahir mibali na biso na ba camarade mibali tozo trahir donc plus que Sodome et Gomorre Angola lelo biso basi ya mabala nde tozo détruire ba foyer na biso bibelobi oyo azo koboka azo sumu kisande nzoto na ye. Alors soki yeso ekokuta on etawana ndeko nanga soki nakanda na keli fele bongo yo muto ekobo yo muto zo mema vie na yo na désordre tozo vie au sérieux bibelobi après la mort vient le jugement na jugement wana yo moko ba avant okende na jugement banda komi tuna na mabele oyo ndenge na zabo lelo pena so ba bi jugement na kozana kanini avant liwe ya kokuta yo avant enlèvement ya biso moko tozo conscience biso moko tozo la ba juge ya ba vie na biso conseil na kopesa yangwana conseil na kopesa pa ya basana nzambe zali
jugement ezali nzamba ko juger biso bino basala nzambe o bozo mema biso olebo conduire biso na royaume de cieux bo comme biso na perdition parce que bino basala nzambe lelo pe boza parmi bato oyo bazo dévier peuple de Dieu muta longoki na mokili aye ko luka nzambe na église yo lisusu longoli na église ozongisi na mokili to ebake jugement ezali payer sozoya c'est ça maman pona mo oyo a fin pona émission oyo ko aider bino na Angola ya bo ezalate maman excusez au pesi son bon combien na pesi le côté OK le ko émission boye na Angola Angola info oyo ko pesa message nini na ba obazo tala yo boye en direct petit na ba DVD ti partout oyo ko bani pona émission oyo po ba misu ba comme kokote en jaloux robini pona yo pona ngai na koloba boye tango tozui neti nga na leki na émission lelo pona ko édifier monde entier na pesi le côté alors yo pende ko kozwa occasion ya kozwa CD to ya kozwa image oyo côté kangote eza évangélisation tozui yango fele to pesa yango pe fele eza pona édification ya œuvre nzambe eza pona ko longola bato belé na nzela ya mabe nzambe nda ko futa précisément ngai vraiment na remercier parce que na ebike ezaki peut-être difficile ezelo mobo o nzamba chekati na nga fallait na pesa yango pa batebele nazwaki opportunité na ndima ki te qu'un jour na kokipe ko zwa grâce ya ko évangéliser yango bato msu bazwa pe part parce que nzambe tanga pesi nga yango nga pe fona pesa lelo na message o na ebike ekosimba mitema ya batebele na ebike message o ko zongisa batebele na nzela pe message o ko pesa batebele conscience na nzela ya nzambe yango nzambe nanga apamba. Merci Nzambe apambolao. Merci Pena. OK maman OK non merci toujours idéologie ba comme polition jeunesse non kaka. Angola Sodome Goma ko sala Angola. Mama na mboka mabe koma na Angola. Osati ke ero même iko satana ke pa Nzambe ayebi Nzambe o mwe ba ba sala sumu nga Pena Angola na yebite bambo sala sumu ko kanga satana. Non na ko se Angola ba réalité ya Angola ba réalité musubo boya brokima. Sodome Gomo eko saka lisumu Sodome Gomo eko salaka usati ko satana pena atali bo epsi Nzambe ngai pena noti na bato atama lisumu na sana sera kala na sama suma boyete papa na Angola ezana ba koboko baleki na koboko ya koboko onza masalaka asaka ngutute diemo nza mafana bige te lisumu bo ngasa ka Angola basali lisumu na ndenge ba bimisi kula lisumu siko Angola ifo ko yeba comme polition ba ina nga fo na kata mboko ba pasteur mama na ngai tala de image yebisa bango na seki na mboko yo na yakisu na zongi na idéologie tala o tio poison ngai zuwa kate rataka que bala idéologie na idéologie na mais na bi ke na ba réalité na mboka ça veut dire que tu as réalité belé mais bobo salaté to zana pe na kata fête angolais na kata fête na biselo ki bo landa ba masolo tala weze angolais foku ezoka classité vraiment Nzambe apamelo to tala ba image bisu to la na continuité ciao.